Je dis bon moi je dis que pas ça que vous beta makambo. Pour les go beta. Non non pas go beta, bon beta. On va tout dans la quête rouge. Est-ce que ça va? Non pas ndanga boye bisamso makambo. Non non la ndila on tala bi en tout cas go beta il y a ma problème go beta. Go beta. Mais surtout le beta il y a ça à ça les plaît. Félicitations. Il va continuer au beta. À beta ce jour. Non, beta il a 18 heures, beta sur nous à 21 h, à 22 h. Faut beta en aille. On a ma beta là bas on se beta là biso. Je beta tête on frapper dans la chanson on comprend le problème de ma beta. Baninga tango kokie. Papi que me tombe la vie. Papi que me tombe la vie. Moi je suis au départ. Nazalaka moninga na yote. Ngai se Beni Kopoko lipo kuluti ya baleki. Nazalaka moninga na yote. Pena kotika kozala moninga na yote. Papi Gen tolobe la vie. Mister Siatoul. Nazalaka moninga na yote. Papi Gen tolobe la vie. Est-ce que nous avons moninga na yote? Toi tu as baninga na bango. Tu as baninga te. Zaza totikala kozala baninga. Papi Gen tolobe la vie. En gros Jenny, Papi Gen nazalaka moninga na yote. Papi Gen nazalaka moninga na yote. Papi Gen c'est opérateur de Jaffa pour faire le film. Si Papi Gen tolobe la vie, c'est moi la moninga nazalaka moninga na yote. Est-ce que nazalaka moninga na yote? Papi Gen tolobe la vie. Azalaka moninga na yote. Je suis pas ton ami. Papi Gen tolobe la vie. Ça c'est Lidjo comme par les grands samouraïs de la nouvelle génération. Papi Gen tolobe la vie. Est-ce que ngana moninga no? Na master no. Na mata no. Papi Gen tolobe la vie. nazalaka moninga na yote. 4 mois, peintre, Washington leur pays. Papi Gen tolobe la vie. Papi Gen tolobe la vie. Nazalaka moninga na yote. Papi Gen. Moi c'est pas ton ami hein. Voilà moninga no te bi. Bayuma wana 1 euro na poche. Beta masola 1000 euros. Que badi. Nazalaka moninga na yote. Papi Gen yo ebite azalaka moninga na bisote. Ngai mobusu na Napoli nazalaka moninga na yo te. Papi Gen nazalaka moninga na bango te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobe la vie. Grand prêtre. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Tolobe la vie, tolobe la vie. Papi Gen. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Sami Mokele confirme. Tolobe la vie. Papi Gen. Nazalaka moninga na yo te. Mobile pembe. WS Production Willy Sionga. WS Production Willy Sionga. Mbote na bino partout, beaucoup disposé, battant, la colonne biso les sous à travers Tolobe la vie officielle. Merci Washington, merci. Emile Bamba de Zurich, merci. Picho Pacho Sotali Konko en Norvège. Merci Nayo. Et un grand merci encore dans ma dévotion, surtout à Nabino Didier, merci. Jérémy Bobana Canada, vous ne connaissez pas Tolobe Sou, merci. Et il y a président Victor Kapesa Namini Kouana, côté à MG Katola. Très bientôt tout le monde Munich. Voilà Londres Kalaté. Kalaté, à moi, c'est la vérité. Tout ce qui est allez. Mais Kalaté, nous allons en Angleterre, on a tout le temps à London, Manchester, Liverpool, tout le temps voilà. Mais là encore une fois, c'est les Inos, le mec d'ici. Bonjour Papi Gen, comment vous allez? Ouais, ça va. Ça va. Ouais, bon dimanche. Hein. Ah, merci. Quand on a fait pour mon place, tout ça, vous avez la place, ça on vient. Les ma place à hôtel, les terrain, terrain fait un abissement aller Molopo.
ils ont la cadre d'association na Alain Molopo tout le monde tabanaye na petit na Makayabu mobala maman Rachel batuaze belé hein atona ko mo na Pontoise na Pontoise vers oni wana ba côté là ba préfecture ba ni nous avons ba Sergi nos tout ba ya wana ke tellement activité l'équitro hein tu vas bien obéir plein de douleur vous allez moi si d'élevé ça pour la communauté pour la mairie c'est pas moi je travaille aussi avec la mairie hein. Donc voilà le 21 juin fête à musique ok le 21 juin fête à musique na obenga ba tubele surtout ba proche ba linganga pe hein il faut que ça adresse exactement pour ça ce qu'on va tourner terrain à Sergi côté à une pièce en plus na stade à Sergi et na stade à Pontoise hein une pièce en plus c'est zawana côté ba donc na peut se adresse au commune là-bas quoi donc on a ligné mais oui aïe au CPN pour faire ta musique ba CPN là-bas donc on y a ba ja mutu na sema ko likolo ngongweza toujours so yena j'ai mutu na sema ko likolo ça net vengeance okuta na ba brigade pinna comprendre ko vengeance et bato be ba moi ngaka ça net moi so ba comportement bazoba comportement ba antagoniste donc ça la moi okuta na geta pompe na do au sentir bina yo mo bina yo na luka makampe na zo yango comprendre donc na ndengwana mais somme dans un espoir bien na boki na ende ya naka aili akamunde na ye aita musique na ye ko musique ezaka ngama oto ko beta na bato belé ba beta na bango ba misia Sergi ba misia Pontoise à Paris ah bato belé ba série qui na bango ya ba Fides ba Nikes ba yaka ba ko zala wa comprendre ba invité ba moi belé ba ndeko belé ba parent polo ba gifunar ba comprendre et ba osana bango mais bon wana za na compte na zo lobela ke ba kolo terrain nde ba yebisoki ba osala ni ah bon après ça wana kuna na nde na abona lo ba boye mais naza vraiment na mawa je suis éprouvé na ko fait le grand frère na ngai oya ki père pour ngai avec père c'est un père pour moi et je profite de communiquer d'annoncer cette inquiétude à tout le monde tout ça na bango bandeko nanga FC bar M23 bandeko nanga PPRD bandeko nanga ba combattant surtout balingi o balinga ngai so linga no ngate na yebisa ote comprendre so linga no ngate na yebisa ote ba masa mingi ya ba confrères ba conseiller tout ça na émission et puis na ba famille monsieur baza moi qui dit vous comprenez pour faire le grand homme na kati ya communauté njilwa na on ça peut na profiter na yebisa pe ba njilwa bien surtout pas bazali surtout vraiment Njili sans frontières hein Njili sans frontières moi groupe national ya WhatsApp oyo vraiment na yebisa président Malou Badou nazo yebisa e place azali bande ko nosto ba o mira ne bende moi ça ba toucher boy na yebisa ba te belé kaka na yebisa ba so ba ka na yebisa en tout cas ba te belé na yebisa ba so na utanga ba combo to sisa lelo te Martin Bende ne plus Martin Bende o azaki vraiment to benga ke légende ya ambiance na Njili comprendre pour na yebaki ngande Bende te parce que Martin Bende azana bisote et tout ko zanga ya na ya pole ya ntula auto tika biso année passée le susuye donc naza pena na mutema pasi on za boye il fallait nzamba permettre nga quand même nakuta na père ya ndengwana o ba vieux bazala rêver moi zio mwana muke azana na peso idéologie pour découvrir na Kinshasa kufu na Kinshasa ibembea na Njili wana na quartier 4 bande on a biso belé surtout orchestre na succès bende na peso ba mbote place bazali pour toujours ça la organisation awa matanga ko sala na Jivizi toujours ça na Jivizi kana gare Jivizi wana donc de toute façon on peut ça adresse banini et pendant na réseaux sociaux et on a profité que avant to banda émission to kota pa na mozindo likambu pour fona nando banano likambo pa banjilwa nyoso bana Kisasa nyoso bana ya Kongo nyoso ba o ba yedi ngande bende ye moko en personne azali suscité azomsi molimo pa nkolo abela kité eloko za très inquiétant pour moi akufa na 61 ans donc c'est trop jeune akufa na 61 ans donc voilà
ya on a sengi vraiment na bino no stuba na njili en tout cas nga sengi na nga ite ba système de famille ba système famille donc famille so totalement bien na ba bana na bazali awa ba nièce nina ba neveu na ye bana quartier nyonso bana quartier 4 bana 7 bana 3 bana 5 bana 13 bana quartier 6 9 bana 10 bana quartier 2 bana quartier 1 biso toali awa bana 11 bana 12 toali en tout cas tina kimbanteke kutu bana kimbanteke bali en tout cas na wana kina ngane belete tina mama sina sans fil hein donc kini mobimba munda na wana azanga ko za ngane bende to bana apena tanga pasi quand on attend bisengote ya on a sengi la bino surtout en tant que Célésine aussi je suis du natif et puis fils spirituel il y a père spirituel na ngai nani Martin Ebende donc on a sengi la bino surtout na on s'adresse surtout bolanda mingi na njili sans frontières na on s'adresse ya bisika matanga kozala oyo pas on a besoin ya kaye aye na kaye aye otia moi cotisation esunga bana na ye surtout baza na poto nde baza na souci ilo na lo ba ngwana en tout cas Papi Gen sinon moralement naza pena bien te mais physiquement nzamba zo battre voilà c'est une ngana auto décortiquer masono calmement lobby frère na yo faire habiter comment on d'abord on a dit on moni ana ndaka ngote mais quand même ça va ezali on ça va na auto na yo ngana ndaka ngote yo neti yo biko nga ayeza nga yebite ko tabeta ki ma beta ne bandule bele bomo o makambo nga za na ngopi na suto trop te na kipa pena tu ba makambo na kipa ka toujours ka makambo mboka na iba be evolution mboka yo sala ndenge nini po peuple congolais ti le ndeto zo ba bo peuple congolais zo luka a se libérer peuple congolais zo luka social a luka vie na ya ko ma azonga ko lia tongo midi poko nde za kitanga papa Kasavubu panga putanga papa Lumumba tanga ya papa Mobutu to ngoma ko lia tam sur deux fois tongo na poko et le ngoy tour moko ma place elle est plein et le ngoy tour moko sikoyo ndeza bo sikoyo soto ndola na makamna na tanga papa Kabila pe vie za na ça va mon père Kabila le président Joseph Kabila le président honoraire sénateur à vie hein ils arrivent bien hein mais pas tango yo passe la ke bakisa misusu no na ebisio mais c'est tout ce que des aventuriers wana donc aye ko yiba mbongo no so mboka donc azo sakana donc yango no monique yango balobi ke non voilà peuple façon ndenge bena zaraki donc on ma musique on va sur ma musique bien comme ma musique ou pas ça fait rien dire comprends naza moto ata ba pexer musique on a yo ronga moto a pexer ça mais je n'ai pas vraiment le juin au beta non mais na lab nazara artiste engagé. Combien de fois je vais vous le dire? Prendre ici, on a tout là, parce que faire pas une tout là, nous avons joué ensemble dans tout là. Nous on est lobby pour nous, on lobby. Ah c'est bien ça, ça c'est bien. Bah tu bien na bako beta, faut pas beta. Comprendre? Bah pour ça ba musique ya ba bi poto ta no mboka ba ba linga bazate. Les problème te, faut beta. Faut pas beta, ko ba linga ko beta, ba beta. Faut remettre à bêta trop. N'est pas bêta, remettre fait sur les lots. Yeka. Ba bêta ne baling. Oh, c'est qui point. Ah bon, combien de temps on va aller ya tembe ba. Mais ça on va besoin mettre la vie. Non, bon, mais problème c'est ba bêta. Ba bêta ne baling, so ba bêta les lots. Ba comprendre ba bêta na 17h. Ba comprendre c'est na 18h. Mais ba bêta na 20h to 21h. Ba bêta na bande ba linga ba bêta. Ouais, t'as bichoté. Voilà. C'est ma monnaie tani ngati. Ah, tu vas mambo. Di ba ngo sa ni. Ba ba cha mabaya ba sa ni. Ole sa ba no. Ba na ko bêta to ba msu ba bêta ba ba ti ga ba kiti rouge. O de o juli bomo ebige ba. Ba pesa ko ko bêta makambo. Poli ko bêta. Na no ba bo ko bêta, bo bêta. O mo tu na kiti rouge. Est-ce que ça va? Muto so la cause wana. Ndenga pala yo ke ndeka boye bisamcho makambo. Nona landila una tela bi en tout cas ko beta yo na ma problème, ba problème ko beta. Ka ko beta. Ta ko beta. Mais vous autres yo le beta ya ça à ça les plaît. Ah félicitations. Il va continuer ko beta. A beta ce jour. Non beta yo na 18h, a beta sur le na 21h, na 22h. Faut beta na
mon gars, il y a ma bête, ma bête, la balance, ma bête, la mission. Je bête, on frappe, tu as une chanson, on comprend le problème, ma bête. Comprends? Bato ba bête, mboma pena, mboma bête, ma rolanda pena, ba taliban, ko landa, ba taliban, ko landa, ba fatigant, comprends? Ko bête, pena, ko bête, donc moi, là, moi, nous avons qui m'a mangue, ma bitan de tout à tina bikosi. Comprends? Mambo sami na Kinshasa IDPS bato bakoni kokufa boye wapanga mona ngolanga Comme nani mutu akufa mutu kabasele wa na mai wa bazwa dina na mai mais c'est bien adinda na mai yet c'est bien bakufa wa etali biso etali peuple te liba moninga afa kufa ko fa kufa bo biso mtini mama boma babi te ko boma mutu ya mabe bien yepe kam wakampana comme wakampa yampanya comme nani wampanga zo akufi c'est bien etali akufa ne que son âme repose en désordre. Que son âme repose en désordre. Et tani bango to ba ko bomana to bisaka bango dele bebi ya boko lia na pe boko bomana ide face wana bata ide face baza bato wala wa banyama yale ngana papi gento aba ndeko pe na bonde to aba ndeko do master aba nini ana no bomayo est-ce que mutu ngala sala bien mais so bona clan na bino be na kana bino respectez-vous. Lelo ozomona babomana mabe balakisa mitaka na mabe badetourne moko bafunda na mabe ese bato bongo bakodirige mboka ozomona mabe ekomi kutia kobomana to bana ba régime oyo abako yaki ya président Kasavubu eyoko mutu abako abomi mutu moya abako bona impere tanto ye bomona mutu impere moko abomi mutu impere soto longora MP bata PPRD ka PPRD oka bata PPRD mutu moya PPRD abomi mutu PPRD bonde ngini bata ide face bozo boma na bio na bino babomi wampanga so babomi akufa bien kende que son âme repose en désordre mais kasi passe dans l'assemblée désordre niveau c'est ça il y a cerveau ya bato on va te diriger mboka voilà parti politique au monde qui a d'abord frère na biso congolais makambo esamira bato baye komina te ngasiko so nazolo ba akufa na ye que son âme repose en désordre nazolo bango ke nazolo bango parce que ils voulaient pas nous écouter. Parce qu'ils sont trop fanatiques. Talaka tanga kufa na moni ba vidéo ngo na wa vidéo ngo baba koma awa Tshisekedi soni ba koma ngo hein IDPS Tshisekedi est-ce que IDPS là Tshisekedi mo bon papa liaou papa liaou hein na ba papa kibasa banayo musala ba honi ba comme si IDPS wana tribal ozo ba comme ça ngo tribal OK IDPS qui parti à ba congolais. Ils ont tribalité. Vous savez pas? Donc, on a des t-shirts, on a des femmes, comme il est pèse, Tshisekedi, ouais. Molumba, oh, Chilom. Molumba? Bah, comment Molumba, là, c'est? Allez vous poser des questions, c'est quel Tshisekedi? Il y a Moyibi, oh, Tshisekedi, oh, il y a révolutionnaire. Mais pour le nini, toi, là, Tshisekedi a révolutionné, ouais, tata. Là, Tshisekedi, il y a Moyibi. Moussala, il y a force du progrès de la Rani. Moussala, Mamadani. Mais où vous avez déjà vu, nous vivons ici en France. Parti socialiste, ses alliés, extrême droite, ses alliés, changement, changement, où vous avez déjà vu un parti politique, il recrute ses propres milices. Et l'armée nationale, les forces de l'ordre, la police, hein? Rôle le Bangosani. Dis-moi mon frère. Mais ça va mentir. Mais écoutez, il n'y en a pas la différence entre... Il y a pas la différence entre parti ni force de progrès on a bakuluna. Ndemo c'est des inhumains. Parce que moi, en tant qu'humain, je peux pas me permettre d'aller tuer mon confrère congolais d'abord. S'il faut punir, il faut l'arrêter. Vous l'arrêtez. Vous le punissez, c'est tout. C'est comme ça. C'est comme ça, mon frère.
Ils sont pas bazaba batonyama. Na mono yoki mawa. Te benazo comme on Mondo yoki mawa. Siko bobomi mutu andenge wana mutu na bino moko, mutu na bino bobomi na nkuba. Bobomi mutu andenge wana mwasi na yena bana batikali ba orphelin na veuve batikali na ba orphelin. Qu'est-ce que vous allez faire? Oh, vous bobomi ça banda kana loko ba rosi mukendi. Babomi si bato loko ba te mele ba kote ta ba ko sabiso ba manipuler biso no Kabila Rwandais. Oh, le peuple d'abord, état de droit. Babomi si na makambo wana tu bozo boma. Boni siko bangonde babomi, babomaka. Siko ndani wampanga wana kufi wana. Eza peka AFC bar M23 de bomi hein. AFC de bomi hein. Non mais il y a M23 de bomi c'est ça. Fina kombo ya ventilier. Kombo mona muno eh. Na komba na zolo ba kabuya. Mais tout ça là c'est dans ventiler un mec qui était Kadhafi. On a été ganini a même compétence nini na sommet à l'état. Soit déjà le secrétaire général il y a parti na bango ya pambala pamala il défesse. Mais je sais pas, c'était pas comme ça. C'était pas comme ça. Il défesse wana ba kosa biso ba manipulation la kanzi que meeting no ba sala na stade de Martyrs. Oh il est présent bien on a nommé étiquette à présent na bino muyibi wana volé wana lobake mbalo muta a compte ba congolais les kameko elaye makama yango ekomoko ebele. Et il faut comprendre déjà qu'il faut comprendre l'AFC bar M23 nous arrivons et on va atteindre Kinshasa, nous allons vous chasser tous et vous serez contre plaquer bino contre sol na monoko tato so idoma to jona monoko bo minengo munagana to jona monoko lobuto yote kwa to jona monoko yo mono zali palanguba na bien ya li palango beaucoup dato so to simba li palango ba beto simba foma sangu na mbwa o bango baliaka na bien fu mo pondo matamba na ndakala non mais kozongo non na zo kozongo ba facile je te dis que nous allons arriver à Kinshasa na moyeni na ndeni na butu to na moyi to na kulani bota na otu na okazi mon frère so za muta mukili na bien so ndeto zo ki goma ndeto komi to ke ti ba kalemi siko et ya na butu to na moyi ezaka na butu to na moyi na n'importe quel temps. Mais Kinshasa c'est pas facile. Mais Kinshasa c'est pas facile, ils ont quoi? Place on a que les ba bunde na danger apesa ba wazalendo apesa ba armée kuna apesa ba bunde ba bunda bani ba kimi ba tiki et Kinshasa ils ont quoi? À part l'ambiance, à part ma musique, ils ont quoi? Qui n'a blindé? Non, ça que j'ai blindé. Ah, mon frère, laisse tomber. Arrêtez, les gens là, ils n'ont pas besoin de ça. Non, non, émission, va sonner à FARDC, va comprendre, va insulter. Attends, tu vas voir. Mon nom, on me barat. Je ne vais pas parler avec les partenaires. Je ne parle pas avec les. Mais tu vas ça. Mais vous comprenez le couteau, vous devez comprendre. Vous devez comprendre vis-à-vis, vous devez comprendre. Yo, comprendre. Moi, c'est la comprendre le président honoré de mon père. Donc, pardon, sincère. Il a compris que j'étais manipulé. Et vous, les Congolais, les autres Congolais, vous attendez quoi pour faire ça? Vous attendez quoi pour... Mais de ce moment, Kabila Zonga Tolembi. Vous avez réseaux sociaux, vous avez la chaîne, vous avez journalistes d'investigation. Vous avez la chaîne, donc Kabila ou rien. Kabila Zonga Neka. Quand vous avez le temps super à Kabila, il y a un toujours à Kabila. Comprenez? Tam super, oh nanga, tam sur la moto nanga, il y a une autorité, la peuple à la libérer. Quand vous nous appelez les rebelles, je vous dis à chaque fois, nous rappelle à Rabino, nous ne sommes pas des rebelles, nous sommes des révolutionnaires constitutionnels. Nous pratiquons l'article 64 alinéa 1. Ce que peut faire le peuple. Et nous avons des armes pour l'accès au Rabino. Et nous, on est convaincus pour AFC bar M23. Et non, convaincant les athées. J'ai vu que les gens là, nous sommes toujours la raison. On a fait ça. Au moins, le président Joseph Kabila Kabange, le président Joseph Kabila Kabange,
soki azwaka pouvoir apesi garçon wana le président nommé wana soki apesaka ye parce que aboyaka po président Joseph Kabila Kabange mpe akoya mpe koloba na olongwa te eyindaka nde ezalaka na bafete na Mozambique nde ezalaka na Côte d'Ivoire Gbagbo contre Ouattara engosama mpe bongo nde ezalaki na Congo Brazzaville en face mais azwi yango c'est-à-dire arespectaki peuple wana mpo makila tanga te position oyo mpona bato na yo bandeko no bazala na komba balobelaka oyo bande wana babansa no bazala na komba nayebi ya komba oyo tobunda komba nde toye na komba mais chacun a sa façon de mener son combat balobelaka oyo balobelanga nini bongo yaki bafe tokutana na bango mpona sala komba na mpona kutana na bato non komba naosala naye kuna komba kutu bato banaoyoka na bango te bato banaoyoka na bango te et puis combat ne nga na koloba te o combat ekufi non chacun mène son combat à sa façon nga na moni que j'ai combattu depuis 18 ans plus de 18 ans même nakenda mboka te nasalaka rien bato tobaki ke bana manipule biso na suka bango babali bango benga biso mosusu bakomba tufi bato bango mosusu balo bana bosala nini te bakomi sur contre combat ngo et moi je ne peux pas continuer comme ça faut nasenga pardon le temps que j'étais manipulé j'étais envoûté donc la scène pardon par président Joseph Kabila comprendre j'étais manipulé donc sans manipulé donc faut resala tout et ça la mutu mutema passe au venger pour la mutu wana parce que tu es manipulé vous comprenez voilà lelo c'est que lelo refinga te ata bosa na bête bosa mo fini sote to te bonga na inde na zaboye na sengi pardon pour amona bato musu basala mabe tanga na yiki bato bango ba manipuler ngai ba continuer ko sala mabe ko sabat fora finga ba wote parce que na osonga suku na jean na otonga te na osonga te na lobi vérité que bato yo cause ezali ya ba peuple notre cause faut la vérité comprendre cause ezate boko sala bato ta ya ko tozo ba ko mo na bango na bango ko la ketala mitaka na bango na bango bango na bango ko détourner mbongo mboka au gouvernement nga bayiba te ye moko moyibi comprendre aosa biloko mo mboka ebongi te eloko moko te place moko te elakisa mpena ke bando bato oyo basalaki boye esali boye rien du tout bando bato oyo bayaki na mboka o mwa évolution eza te bato bazosouffrir kutu ekomi kutu pire ayebisanga siko nga sona il s'agit et puis kofinga ngo ya bateke na ya kofinga bato so moto afingi alingi akotanga na ndenge ya force na bayide na ye afingi nga sikoyo na okota na nga nga na okotana makambo na force te eza respecte opinion moto to bino ozoloba pouvoir na bino baluba ezosoa bato mosusu te ezosoa bato boba eteni mosusu ezosoa bango yo alors sikoyo nga sikoyo so nalingi na nga te wana ofinga nga na ofinga na finga c'est simple quand ndenge finga na orando ya sincère namoni ba compatriotes musu bakei Goma namoni ba Rex Kazadi basakuna yopo ke kuna mais c'est ça qui montre que nazanga mote ba peuple là c'est 100% du peuple congolais 95% si ba comprendre que l'AFC par M23 plus peuple bango nde bada solution à Congo déjà baboyaki makili sopana yango bapesaka moto wana pouvoir babizwa ale bato bapesi pouvoir aye na ye sikoyo abandi kotiaki teti mpo lelo bato ebele bakufi nani aza père de la nation commandant suprême eza ye Tshisekedi wana so ayeba epinaka ye nde azokamba bapopulation nyonso abatela population alikosa bamanigation azosala te ekozala dialogue bafani mpo babongisa bato bakufa te akomi kobongisa ta banoseke dialogue azolinga ta akomi koya sikoyo bango kesenga banégociation bazosenga ezali mpo ke eluka baexile na ye comprendre eza négociation ya exile mpo sa enrichir eyaka ancien séculaire aya komona sikoyo mbongo sikoyo na tete alete beti yango bakula banini ozoba sikoyo azanga mosika nde azokende bongo banini ayebi ke bon ayebaka asola bokasa ya empereur bokasa ya république centrafricain président na ntango oyiba mbongo soko meki okati mbongo oyo tarishir nango fo oyeba yango bien nde oke bongo baodimine baosotese yo baolia mbongo wana mindele azonga ndenge azalaka ozoloba donc fo oyeba yango que c'est 100% des Congolais
95% si va comprendre que M. Corneille Nanga, il est notre sauveur. Et M. Jean-Marie Rouniga, qui est le tout premier fondateur de M23. C'est un sauveur aussi. Apôtre. Non, c'est une mission. Donc, apôtre Jean-Marie Rouniga, Azali, sauveur Morobo, sauveur vraiment. Comprends? Ça y a ça, M23. Ça y a fondé M23. Nous avons été sur le salaire. Il faut pas comprendre que Joseph Kabila, c'est un homme sage, intellectuel. C'est un homme de maîtrise. Talibino, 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 discours. Les gens ils commencent. Ils sont là, changement de constitution ici là. Mais papa, l'histoire aussi là, nous avons AFC Bar M23. Et tu n'as ASP. ASP, c'est Alliance de salut pour le peuple. Je profite de l'occasion. Il appelle sa président Camille Kouloula, la PC Mote, maman Charlène Bouchiri, et maman Monique, Hippo Aïza, papa Kanza, communicateur général, et puis Odax, il appelle ma papa Modeste, ma papa Wembo, mon colonel, la PC Mote. Mon colonel, dans la colonel, moi, à ex-phase. Na kati ya ASP azap na bon na bota na komone mingi mais il tire gada colonel ya ex-phase et puis très intelligent on s'en raté donc pour on ça OK grâce il y a Corneille Nanga le cordon Corneille Nanga grâce à Ari Magie grâce à Wakanja grâce à président Bertrand Bissimo grâce il y a Papi Kaniki n'a pas ce mot de passe aux alliés. Grâce à mon général, major Sultan Makenga, na papa Willy Ngoma. Willy Chou! Vous comprenez? Grâce à la banane, il sera constitué ici là. Ah oui, ça, c'est un héros de l'eau. Oh, Bango Banano, Chilomba Rolonga, Tim Goloye Saroya. Chilomba Roi Soleil. Chilomba Rolonga, c'est en 2095. Bon, le banc. Bak Fatima bazo bomana na wa kufi bana azo lo bango wa kufi wana azo lo bango mon frère mais comment expliquer bato marque wana ozo va donc peuple congolais a suna ba makambo ya ba manigas boko sibiso trop makabo ba sakana na peuple trop peuple là ça comme conscient ozo va sauf faut arrêter taliban bien fatigant on dit makambo wana mais nazo senga su courage mingi na bana essayer na yebike bana déception et déception quoi déception oui bien monté déception mais papa yo ça journaliste investigation faut déception on a un message à Martin Fayulu. Ah mais c'est un message de la paix, c'est pas la montée. C'est un message de la paix. La mise dans yo mo tout dans la constitution et sougande ngeni. Donc bato bayoka na makambo bango bayoka mo so dono na pebo bango bayoka ka boyete bango bayoka na makere masasi bayoka na nkuba donc yango bakoro ba na raison baluba wana ba fatiga ba fatimboa batalimboa bakoko na pouvoir te le message à Martin Fayulu c'est un faux message Martin Fayulu ayi ma basala bata yi de personnes pendant 37 ans na biso ba manipuler peuple trop ba vanina Mobutu est centrafricain. Non, il y a un modèle. Kabila est rwandais. Notre problème, ce n'est pas quelqu'un qui soit rwandais ou pas. Si on est rwandais, tout le monde est singapourien. Moutaga singapourien, tout le monde est bien, tout le monde est congolais, tout le monde est Baye Mobutu centrafricain, Tonga Bapo Maréchal, parler du peuple, parce que vous me la bisigana, parler de la nation, parler de la Sozacom, Mobutu a Tonga 20 mai, l'état de martyr, on va dire que vous me la bisigana, Tonga. Centrafricain, vous Tonga. Nous allons des Kabila, on est Tanzanien. Bakom na yé Martin Fayulu, oh Mamadou Niang, Sénégalais, Kofinga nini bafingi Martin Fayulu. Ko traiter ko ba caricature nini ba salité ba bato ba dire moi oui et non ko di ba sali Martin Fayulu mais vraiment attaque de paix yango à la rigueur
ou en l'occurrence, il faut savoir déjà, il y a Martin Fayou, il y a Mbamoutou, il y a c'est bon, Martin Fayou, les amis. Et ça m'a bien, pour Martin Fayou, non, à toi, Martin Fayou, et Siri Péraga, a choisi carrière politique, et Sugiwana. C'est que ça, Njiri, il dit, il Congolais. Comprends? Njiri, il dit, il Congolais. Martin Fayou, BBC, ma solo, attends, on a un lingaï. Nous avons dit que nous avons Nzulu qui est na baye mabe. Nous avons fini parce qu'il y a fini ngati. Nous avons fini je parle avec respect. Comprends? Le monsieur, il a vraiment déconné. Alors maintenant, nous avons la cabine na corner na balongo na goma. Yom do même ba na goma. Kena on obila on kuna. Ndo kena kuta na chilo. Kena kuta na bango. So zonga manga na babu. Omona babumula kiyoki ba beta ya manga boyo ko zonga na ngosiko ya kunki na mukongo. Ozonga ba nazo bater. Azazo te bon. Moi sur la beza na ngolo bazazo bater. C'est intellectuel. C'est ayebelo ka sali te mais tango baluka bo emne balukile. Omona ke mutozolo bakuta azo bater. Mais batala to benyezo basiko. Ba beza très batinda ke ya otaso masolo ya ndengini. Et là, on est en train si on a fini ici, et puis, ici, on a fini ici, la mission, Nicolas va Congolais, il y a Martin Fayou, le président Eli. Président Eli, il y a Martin Fayou qui est une coalition, le président Joseph Kabila, le président honoraire, le sénateur Ravi, mon père. Honoris Kaouza, le docteur en sciences politiques, le président Moïse Katumbi, le président Sessanga, Denis Sessanga, Naïe Martin Fayou, Basanga qui m'a vendu. Comment ça l'appelle? Makamo ya toke Bukakuna. Bato Basango ya Senko. Bapiscopate, Basala Gango. Basala Gango, c'est Bandima Gango. Bandima Gango, yé moko sa senga la dialogue, bapimela, babiyolo ngakuna ni ma Sénégalais. Bafingaï. En tant qu'intellectuel, je suis déçu. Donc, rabaisser, puis niaté, bishop pouvoir en ce moment, on y a bien le roman carrière, ça m'a dit que carrière politique. Et nous, tu as dit que tu réponds déjà, tu y a quand même un minouki. Tu as ça va dans mon nouki, tu as dans mon nouki. On n'a pas besoin de votre dialogue à la débandade, dialogue à la pète, dialogue à la sac à mer, dialogue. Les Congolais n'ont pas besoin de ça. De guerre ou de force, mais il doit partir. Il doit partir avant en 2025 là, il va partir. Bon, il est temps, mais c'est secret doit être nommé. Là, ça y est président. C'est honte de tourner. Est-ce que si on côté la toilette, il y a côté toilette bon. Si on est bima, nous ne sommes pas faire la toilette, on a besoin de toilette. Ça dépend, il y a ma camarade de Tambola, ma continuation avec ce bar M23, on a plus PPRD, ma camarade Emmanuel Chadari, ma camarade Thomas Luwaka, ma président Obé Minaku, ma président André Kimbuta, ma troisième Belé, ma Ebenezer, ma troisième tellement trop. On a passé le baron de Soroké Mbote. Je profite de l'occasion sous. Il y a sa maman Olive Olembe, maman Yabana. Maman Yabana Belé, la meilleure première dame de la décennie. La PCM Mbote, sa maman. Oh, c'est les îles de Lobanayo. La présenté un peu ma pardon dans la panayo. Ce qu'on a été yokango le sous à travers maman Sandra Nkoul, les représentants un peu perdus dans Nairobi. La personne pardon. Na sengi sous pardon parce que j'ai été manipulé pendant que tinda biso mais boy na ba tinda biso sous. D'ailleurs boy âge de tata moko. Ba bana ko tinda biso c'est-à-dire patriotiquement quoi. Patriotiquement pardon parce que na âge nga ba ko tinda to mais qu'il s'agit ma mamboka yango to no ko ta biso mamboka. Fona lo ba i ba zo ko sa biso de ba ko mo papi gen. Ni alati manete lo ba na za aveugle. Nzo na no aveugle. Vous ne pouvez pas sans vérifier. On va vérifier parce que Mboko télémélion. Mboko télémélion. C'est comme une place de souk. Il y a un souk à terre. Et ça, on m'a pas de vérifier, peut-être te limiter. On va peut-être te souk pour Mboko, on a souk. Bah, qu'on dit, bah, Zakaka.
le président Joseph Kabila azaka wana le président Corneille Nanga na président apôtre Jean-Marie Luniga na bandeko ne ba président Bertin Bisimwa na ba Papi Kaniki na ba Henri Magie tozoya donc le suki ezate bango ne ba suki na kimuyiri na manipulation voilà et donc en vérité et souvent toujours la vérité nzambe abimisi bango na poisa ya bomone yo bakomi ko bomana nanu bobomani te boko bomana tina suka bomana bomani te ah oui nga na problème te bako bomana tina suka bon komomana ko bien bako liana Malembe bako liana na bien tout ça bon poto silisa hein on a là on a yo on a bien oui très bien bon moi on a là ça hein on a tout ça banda la carte AFC bar M23 na yokanza to okomela na yokanza ndenge le président Joseph Kabila Kabange Malembe le sénateur à vie oui mon kilo comme yokanza maman la meilleure première dame de décennie maman Olive Olembe bien maman ya bana nyonso ya Congo nenga aider ba Congolais mais bakenda quand même babuka ndako na ba gelem kuna maman na lobelo utala bango ndako l'état te bonda ko tata te papa tem Tshisekedi akufa to tata na nini maboto ndako bataki question me réponse en paix Etienne Tshisekedi atonga ndako ndako bata Elzaï ta bataka pe bisa Elzaï ya bakana na limite bon occasion ya ndako kama bandako bon banio wala wape to mona ba to net ba Yusundu musicien to mona ba George Weah akomi président asa bandako bela pachango yo mona niveau te donda mbo ko la carte d'identité commissariat la police ya conteneur bobe yango souci voilà mboka c'est tout ça biso tout ça mukala wana oui voilà c'est un antagoniste mon sans pièce ça c'est une sac à merde là bien na okina yo ah tina na été on va benga tu na pas yo mon njili mais ali ba sanjili ba salite ya neti ye avana na ya ba position a uja wapi na mona eka na poto ya ndi ba sanjili ba kokana mo singa repasa na masokona oh ari pasa mo singa masoko ti le kanga wana ete so si basala opération ko carbone agena ko bolo ko na yango garçon na ebite ata anti valeur ba garçon na ebite ya bilo balo ba mona ko na ete ye moko akoma mbuto ya fili ta ba jara bato ko ta ba jara mutakena ko soutenir tilo on a niveau ta niveau abi a binono mo njili mo après a décidé jamais pour bango en général mais ozomona te leti nga se les na valeur na nango nango ki bima na basité yo bima donc ba yebi sino na yebi ba ye na mona njila ba tam se azula pe tam so maladi wala yo kablon partout amana bozo mona tikabetu mbola za wane wana ndaza kawetu mbola nzoto bebi azo bango te foko ntonga ya ka ye ku fona tika na ko loba loba o mo konsu no besa na mi se bo tali bino ma journaliste a ko ma be akei il faut a vie na ina akere ko se traiter il a remplacé il a remis procureur il a remplacé na kufi il a remplacé parce qu'il donne procureur on va pas le préfet discipline il a remis procureur on va demander c'est pour ça na ofinga makamwa lobanga ta pardon comme ça kuna te pardon yesa lobanga makamwa ça tina na loba ako comme ça ba musicien ba ke bunda na ba petit de briques petit mo chanteur bo emba bien bo akona ofinga petit nga finga ba makamwa o ko na réseaux sociaux ngaso ko ba bêtise nengwa il faut qu'on respecte battre message na mo ba ça après comme opinion songa na bona ngai mais je suis pas là pour net nga loba faire na des comportements na été faire nga za wana za maman na chanteur grand chanteur na yebi parce que to za na c'est incontestable na mambo cha na domaine na biso comprendre na ndima ka ye parce que aleki ngai te nga na bika za danger faire za danger on appelle net ne ko pesa ye rapport à ça lui plaît c'est normal pour ça plaît parce que le mec il chante bien ah oui il chante bien eh ba monsieur faire ça de yembo yo ata musi ça bon te
parce que pour yemba ça moi bondi c'est bon afaka ah on est à kandu il passe bon nga kufa comprendre après telinga te bon yé camion du mbona ona na ba tele wasala réseaux sociaux maté ani ya on peut ça à défendre nini ya ne plus de on va combattre à procureur moi oui procureur musana nini biso pe yo salaire oyela mudozo salaire oyela mais là sur le niveau na été moi chante de combattre pour notre nation je suis un artiste engagé même si je ne vais pas parler je peux chanter normalement même si je ne vais pas chanter je vais faire des actions je vais faire les meetings moi aujourd'hui je peux aller sur le mboka le bongami na ndenge peuple congolais nous tous les bongama na côté ma la terrasse internet on a triomphal on a ni na on ça peut meeting je parle des notions politiques des notions de la population mais dis-moi lui sur le mboka bongami sur ba PC mi ko lobani honorable il y a pas malade bindé asa représentant ba malade beaucoup ta sunaye yebisa yebiso vérité malade ya bela ngabo lobango so yebisi ote mais camionnette mbola oyo wana so yo kozala quand boye te maladie o za ngona ezali maladie non contagieuse eza admissible c'est une maladie c'est très grave c'est inguérissable mais moi je te le dis hein inguérissable ben oui mais et c'est transmissible et maladie on est transmettre yo aza muta tisekedi aza talifoni talimboa et il souffre fort pourquoi tu zombongo pas Tshilombo to bapesa ye akezo traitement nga kusona riende na osenga mbongo bopesa nga mbongo na kezo traitement parce que ma santé ça va pas bien c'est comme ça au lieu que nous finir ba ministère ba net ba petit déplique a finir ba fali a finir ba nani comprendre azo finir ba moi je suis pas là na finir nga finir sumtena au finir na c'est comme na kanda somme da finir ngai somme da finir na na toucher na ngai ete net yo biso wana azo promettre fa finir ngai abo fa so muta yeba ba finir te so muta a finir un peu mabe boyo bo sele namona pauvre Babia que son homme repose en paix abi ko Babia so ba limba tchesu temba zongi suna fimba beti so ba masala ba wo ite talanga na ngalo balika mo pour papa Tshisekedi na bi que son homme repose en paix na respecter comprendre ba finga ba wo ite na ba na bota matina okufa na ko finga mo wo ite comprendre ata muto yaki na ba conflit muto zaki na relation bien te so akufi na respecter ga na respecter parce que mo wo iba so na wana ite wo so na mo wo ise ko zo mandoki pour mo wo ya lobanete comprendre il y a déjà finga Babia afa ite Babia na bota ba na iba woni petit presse ngola ya petit presse Babia wana mwana na ngai asa mwana nga mko ko ya awa en tout cas on sa tu ba kutana camionnette mbola beta camionnette mbola alphabet pour camionnette mbola ni panjo na tigana na mwana na ebisio ni panjo eza mi panja ko buko ya ko nionga comprendre buki bo nyonya ngo sidu ata mettre wapi a mettre za ba mettre Alain Bola comprendre ba mettre Chura Mboma ba mettre Papi Gain ba mettre Yurika Lenga ba mettre le Mabe double one ozo comprendre ba mettre le Mabe double one wana ba mettre Tramotina mettre Robert Nzouba ba mettre Nzouba le maréchal ba mettre Goza ba champion Calvin ba mettre lourd à Sergi na ba lourd nyonso ngona ba mettre Soda Yoka ba mettre drapeau blanc ba mettre Zombie ozo ba mettre Poisson Gorbachev ba mettre Bobo double one Bobo Vandam que son nom repose en paix ba mettre John ba mettre Jean-Paul Ngambe le lion Jean-Paul Ngambe lion état-major mettre ba mettre bangwa yo camionnette mbola mettre ba mettre wazo ebit ba mettre tellement na yo ba mettre belé ba mettre ba mettre zombie ba mettre nani zombie mettre toxique solo nyama solo ozoba mettre toxique nyama solo ba mettre bagato ozoba
on a bossé ni boss qui s'est mais botinda ba kombo pona lo ba ngo Maître Bambou Ebola. Maître Bambou Ebola, on est Maître Bambou Ebola. On s'en a raté. Action Zakoto. Mais ça a grand compte action Zakoto. On s'en a en ligne grand maître ba mettre a bon ma camionnette na demi ça ba mettre. On met ta camionnette mbola ma action Zakoto. On met ta yé. Ba mettre kangala machine de Mettre kangala machine de guerre. Machine de guerre. Vélo de guerre, des machines de guerre. Maître Imana. Maître Imana, Maître Pouma. Maître Pouma, voilà. On Maître on surtout. On a besoin bangwana. On moque zo bonga Maître faut maison ça sport. Balo na ministre Didé Mundimbu Muyibi. Faut balo na Didé Mundimbu ba longola il faut matcha Maître moko na ministère des sports. Ou bien Djogo Moroboye, footballeur Moroboye. Voilà. Donc, quand il faut que tu fermes ta gueule, laisse tes bruits pourriers. Espèce de bolos. Qu'est-ce qu'il va me parler, mon chemin? Mais c'est un bolos. Il ne va pas parler mon nom comme ça, je suis fâché. Je suis très vénère, moi. La personne, les jours que je te croise, moi je vais répandre la vieille méthode, mon frère. Et tu gardes la pêche. Moi je ne suis pas ton poteau. Je ne suis pas son poteau, moi. Moi, je suis de l'AFC Bar M23, plus PPRD. Maman Olive, n'a pas sur Mbote Makasi, place aux Ali. N'a pas maman Charlène Bouchi, maman Sandra Koul. Aussi ça. Guinan Tchumboula, Zoulou de Paris. Zoulou de Paris. AFC Bar M23, n'a pas Rex. Rex Kazadi Mbote, place aux Ali, séjour malade. Malamou, maman Mirel Wankake. N'a pas le grand magicien. Mbote Nabino place aux Ali. À très prochainement. Aux Anagoma. Voilà, merci à Badego, on a dit Bissot, nous comprendre Bissot place aux Ali. Veuillez nous comprendre. Tout le monde est bye bye.
ebisa kinga maso papa bana apokalipsa ebisa kinga maso nakobata na mate na kosala pepetisa